Tomo kile kela maha. Isani mami buhe bele. Olelo ye bandite. Mbote bandeko balandi ya vuva mu television esengo etondi biso na kati ya motema koyeba ete bozomi penza ebele liboso ya ba etando na bino pona kolanda émission na bino mokolo mwa lelo na kati ya etando ya bonsomi ya baindo vuva mu television. Lelo na kati ya émission mokolo mwa lelo tokotanga toyeba mokolo nini oyo tozali. Bomo mesano biso nyonso toyebi ete na kati ya émission mokolo mwa lelo totangaka calendrier négro africain oyo ezali bokoko ya baindo. Nde lelo na kati ya manaka ya baindo tozali mokolo nini? Lelo na kati ya manaka ya baindo tozali konton mwazomi na misato na sanza ya mitano na bopemi ya minei pe na mobu mokama na tuku misato na mibale na eleko ya nkianzu oyo ezali deuxième saison na biso. Balandi ya vuva mu television tosukaka kaka wana te kopesa bino manaka ya mokolo na kati ya calendrier négro africain. Totalisaka bino pe yango lisusu na kati ya calendrier greco-romain oyo ezali manaka ya bapaya po ete bososoli ekoka bongo ozala. Lelo na kati ya calendrier greco-romain tozali mardi le 26 janvier 2021. Wana ezalaki ba date du jour nyonso mibale oyo tokumbeli bino na émission mokolo mwa lelo ya lelo. Kasi mingi biso tolobaka bosimbaka nde ya biso po yango nde esengeli tosalela totikaka kodefa ya bapaya. Tosukaka kaka wana te kopesa bino ba date du jour topesaka pe bino lisusu ba événement du jour tope likambo nini oyo emarkaki histoire mokolo ya lelo le 26 janvier. Ekosengana biso toyeba nini? Lelo le 26 janvier na 2003 ezalaki mokolo oyo mokolo tomoko etiamaki mpona accord ya kosukisa bitumba ya kosukisa guerre civile na mboka Côte d'Ivoire. Kasi mokolo to wana tope signature ya bakor wana esalemaki na ville ya Marcoussis na mboka France. Nde wana batiaki penza signature wana pona kosukisa guerre civile. Kasi toko baba événement du jour oyo tokumbeli bino mokolo ya lelo esengeli toyeba lisusu nini? Lelo le 26 janvier sikawa na 1905 ezalaki mokolo oyo basalaki découverte ya diamant moko monene babengaki yango Cullinan. Découverte ya diamant wana esalemaki na Afrique du Sud na mboka Kimberlite. Diamant wana ezali diamant moko monene pe emonana nano te na mikili mosusu mingi kaka awa na kati ya mokili ya Afrika. Pona kosukisa ba maya motuya tope ba événement du jour oyo tokumbelaki bino mokolo ya lelo esengeli isusu toyeba nini? Kaka lelo le 26 janvier kasi na 1926 nini yango esalemaki. Ndenge bozali komona nengwa bundu lelo na kati ya bandako na bino tope bilili oyo bozali komona mosala na yango ebanda mwa kala. Ebanda mwa kala uta ingénieur John Logie Bred abandaki komeka kosala ba transmission tope komeka kosala ba séance ya etando tope ya kotinda bilili na kati ya bandako. Ndenge bozali komona biso lelo elili ya yambo oyo ekomelaki bato na kati ya bandako na mboka Londres esalemaki lelo le 26 janvier na 1926 epai ya ingénieur John Logie Bred. Wana ezalaki ba événement du jour oyo tokumbelaki bino na mokolo ya lelo. Balandi ya vuva mu television tosukaka kaka wana te tokembelaka pe lisusu ba nyonso oyo babotama mokolo ya lelo ba mbotama elamu. Eteni wana totiki yango penza na régie totala banani yango babotama lelo le 26 janvier. Botoke no mbote.
matondo mingi balandi ya vuva mu télévision wana toti ko kembela bango toti ko tombela bango bambutukulu ya mbote pona bango oyo babotama lelo le 26 janvier tombeli bino lisusu une fois de plus bambutukulu ya mbote balandi ya vuva mu télévision tozonga lisusu na ngambo ya régie émission oyo etonda ba surprise ebele vidéo du jour nini oyo tomemeli bino mokolo ya lelo ndenge nini mindele bakoki kozwa likanisi ya kolona koko mpo basala na yango sukali soki bakutaki mayele ya kosala sukali awa na afrike parceke koko baza kolona yango na afrike baza kolona yango te na erope ebango bazwi baesclave awa mpo bakende kolona koko wapi na Amérique ye mundela ebolo na kokote pour ko les epai neta bona pe kolona yango te siko ba ya komeme fo bazala banani mais ko ba kolona yango parce que ça komi mokonzi na bango donc bayindo batu bayebi kosala sukali liboso bayindo batu bayebaki kolona koko liboso bayindo batu bayebaki kolona na café na cacao na nyonso alors badéforme histoire na bajésuite mpo baya kotangisa biso bakosa biso ke na bitabe na masango na bacafé na bakoko nyonso euta na amérique nde eyaka awa parce que bayebaki soki balobi na poto lere tokokende na poto tokokuta yango kuna te me tokokuta yango na amérique ndenge bongo bakokosa biso bongo mpo bakosa biso ke tozalaki basauvage tozalaki biloko ezangi ntina toyebaka ata na sukali te me soki toyebaka sukali te me toyebaka nzenze totondi mpenza bino botondi mingi bino baye oyo bozali kokoba na kopesa biso confiance na bino na kati ya émission mokolo mwa lelo balandi ya vuva mu télévision bomonaka mpenza na esika oyo nyongo abundu mpenza abetaka mingi sete ntango tomemelaka bino bilili ya mokolo tolobaka ntango nyonso ezalaka kaka te mpona koseka to mpe mpona komona maye mosusu orataka otalaka te omonaka te kasi ezalaka mingi mpona kozwa liteya leson nini oyo tomemeli bino na video du jour wana biso nyonso tolandi yango mpenza na bokebi bonso toyoki mingi tosalela totiaka yango po ete interpele bino tosalelaka bamaye wana olie tokontinue kaka kotambola na bo elongo bani te totondi mpenza bino botondi mingi esengo mingi ezalaki na ngambo ya biso koyeba ete bozalaki wana mpona kolanda émission na bino mokolo mwa lelo botondi mingi mpenza tozongisi susu na équipe technique mobimba ya vuva mu télévision baye oyo basali ete tokomela bino mpenza na bandako kuti chapeau na tata Futila Mayunga bazalaki kuna na nsima ya bilili mpe lisusu totondi mpenza botondi mingi na 9 lumière kumungala baye oyo basungaki mpe biso kuna na eteni ya montage cordon kivuya acordonaki émission mokolo mwa lelo ya lelo mpe ezalaki supervisé na papa Kankonda Mbuyi bino nyonso baye oyo bozaki libaku ya kolanda biso na émission mokolo mwa lelo ya lelo totondi mpenza bino botondi biso na bino tokutani na mikolo mizali koya konto elamu na mabota mabino bonso Utamokile kelama, isani mami buhe bele, olelo ye banite.